Oh, maman Leki, bonjour. Boni. Maman Mouké. Boni Bino. Zama Mouké. Vera. Leki a mos nanga. Ah, mère. Bonjour. Ah, bonjour, papa. Merci bien. C'est mec. Ah, Leki. Mutukananga zui na nazako koma molar. Mutukananga zui pa na crevaison kana kwa na bino a terrain. Le quand na bi ke yo zalaka awa na bino komela bino ko dépanner ngai. Ah, osana cric na mutukana. Cric eza nango wana. Nakendo talango. C'est mec Jacques. Okende ko talango ndenge nini? Yo zala kwado, na bi ke yo za cordonnier. Na posa $10. On peut s'en $10 na luka kwado awa sa elanga. Ah, c'est mec, comme tu ngisa te $10 wana Leki. Ah, on a coin kaka awa. Garçon mo zala kawana. 1000 francs kaka, 1000 francs pamba. Ah, ça la pine wana. Ya za rachete. C'est mec. Ça va pesa ka 1000 francs mo kasina na ko na basali. Vera. Depuis ton gonde c'est mec, vraiment na sali ata ilo ngote. Ozo seka. Ozo bisengo sala ngote ozo seka na 1000 francs c'est mec Jacques. Yango makamo ti wapi? Osamela kasi. Ya je l'aime na yebi na nzela prière banda kuta avant balaye. Mais prière ndenge nini bino bosala. Na 1000 francs. 1000 francs congolais ou 1000 francs. Osala ngote. Mais oyo komi ki eloko mususu komi ki ndoki eza mfutu moto ezani. Jusqu'à quand? Tala ya nanga mosi kitoko mosi mbinga munene mulai. Ovandisa yo kubisa ye. Akomaka oya koma wana. Oyo eza musala yo ko bokola bana yango oyo semeki. Musala ba 100 francs ba 200 francs mukoni no ko kanisa te 10 000 francs congolais. Semeki nazo bendo mato yo yoka. Pe okende ko yebisa même grande sœur esanga eloko te. Mbongo langa eza pona ngana bana nanga. Ngana kenda kotoka na kenda ba voyage na sala nyonso pona bokolela bino bana te. Yo fo tellement luka musala ko bokola famille na yo. Popo tindela nga bana kuna na ndaku nga tongo midi pokwa ngala lala te na pema te na bana nga na tindaka mbongo ke pa na bino na lembi bino osoyoka na lembi na dépenser sous ata 100 francs te pour la famille na yo lokola yo se meki Jacques ozo sa conscience vite osawa no lamuki na tongo ye na sa para soleil oyo ko yo to la malili awa oyi ba ate ko sa responsable e mo ata to lobaka sunga pe muntu te se meki Jacques matanga ezala la famille maladie to nini ye je le mazala ane présente te donc yo le la na yo ka yo nde munta milelo yo ya no tika batu na mokilo yo oyaka ko yetola malile pona ki cordonnerie nous sommes bali oza makasi na nsoto za na beauté telema luka musala pona famille na yo luka musala po yala nga vivre yala nga ya ko souffrir na sena moite oyoki aksemek butindela nga sumwana te mbala suka pe ezala mbala suka ya libela butindela nga sumwana te so bozwa conscience te boluka vina yo na mwasi na yo bozala kana sima bato kanisi bozwa ba famille na bino za ya bino sinini olemana kosilisa yawe nangae yotika mwana nini atombola mosapi olembana ni atombola mosapi otikala na nyongo ya nani aloba Mon cœur se réjouit en toi, éternel. Jésus, ma force a été relevée. Et la voiture qui sont quoi? Ouais. La somme est très chère. Hein? Ah bon? Ouais, ils sont une affaire à $25 000. Waouh! Ouais. Ce qui est problème, le fan déjà ça fait 1 mois. Ah bon? Ouais, ils ont un problème à moteur. Et papa, c'est une voiture, on entend parler. La voiture est en bouquet. Par rapport à Mais chérie, tu sais bien, non? On va te bailler, non? Oui, oui. Ah oui, parce que ça a un point à eux. Ça a un point à eux. Là, on comprend la question. Ton anniversaire, on a un colle. Obligé, chérie. On peut nous viser. Je peux te faire un cadeau. Sérieux, chérie? Tu sais? Tu vas la m'envoyer pas, chérie, vrai. Viens solo. Papa, où ça, moi, c'est la veille? Viens solo, chérie. Oui. Chérie. Attends-moi. Non, on pique Chris, papa. Attends-moi, non,
Ah, d'accord. Ok, bébé, non, c'est là. On met la thé, hein. Eh, maman n'a pas nzambe na ngai. Eh, parce que n'a pas cadeau. Yesu, depuis que chanson na zo yango wapi na lokote yango wapi topela na. Eh, mon mari na loba fiete mobile na nga sia azela ye pour le temps on sala ya ozwa idete. Autika la yanga moko. Loka boy. Eh, autika te pardon, za yangai. Bonjour, Abel. Na père non, nana yo yuko la mécanique. Na éviter. Et c'est magnifique. Bon. Na garage to premièrement là volonté na nous. Ayo moko na mwana. Faut na yo mona kozala na volonté. Volonté zali. Deuxièmement awa banana $200. $200 wana to salelio nani au format ya bakle pour senga pour ça que en segi mbala moko wa pour kokate ndambu nanu koya nango simano mbala moko ebani. D'accord père, pour nana pourquoi la couleur de la pourquoi ça va. Merci beaucoup. Maintenant dis quoi? Merci maître Biko. Là c'est bon. C'est bon. Merci. C'est bon maître Biko. C'est bon. OK. Oui, na solo na bango ba senga $400. Vu que na tambolika na 500. Oui, na pesi bango $400 et ba senga na oui, na pesi bango ba bina pesi bango juste une semaine, après une semaine na passer ensemble. Et $100 on a ticket na on a pesa yo juste pour aider na transport. Donc d'ici là, sans toi à l'aise vraiment au CP là, on va aider. Oh chérie, déjà là on préfère la chambre couleur. Non, on va c'est là, on a qu'à la couleur. En fait, dans la couleur en wiki. Donc on va voir ce qu'on peut faire. D'accord chérie. C'est bon. On va se couleur. Gélé. Excusez-moi la question de est-ce que Yona Bianca Bobotama tata moko, mama moko? Prenez tout ni bon. Azan de konangai propre. Mais prenez tout ni bon. Tozane papa moko, maman moko. Azan makila nangai, azan de konanga propre. Jacques. Nini. Gélé. Oyebi makambo Bianca ye kolobe sika na sala ka musala. Et salinga yi pasi je l'aime. Ah, je l'aime. Maman, au monde na sawa. Ata pasi yango elatinga ndenge nini. Na ko permettre le sou ata mukolo moko te bana na nga bazwa makolo na bango ba chepa ya ndeko na. Et surtout ndenge kaka mwana na biso akufa. Pona bozangi ya zali. Ah, je l'aime. Wana ta ko kunda ba kundanga. Voilà le bien à partir à l'élu. Je l'aime. A humilier na miso batu. A lobby ba n'importe quoi. Oko sipote à tamkete. Ataku tutozanga. Nathalie penza bonga. Oyo penza leki ya mwasi nanga. Tala batu batondeli na soni je l'aime. Atamkolo mokote. Jacques. Na bien te toka na place. Ya ko perdre un petit peu la kozanga. Kozanga mbongo ebobiseli biso wakuti. Ah. Mais c'est petit kaina finale. Petit kaina finale. Aso sala o esengeli ya sala. Mais biso to ebike kolingo tozo pesa bango. Nzambe ne mta futa biso. Nzambe ne mta pesa la solution. Nzambe mta yebi biso. Nzambe mta yebi paso biso tozo vivre nango lelo. O lelo nga akoma na mosali bilanga Jacques. Nyabike. Ce qui est le Bianca Fingio. Alors, n'importe quoi. Nzamba Fingio te. Ce qui est le Lotiki Biso. Mais Nzamba Kelanga na yo. Nzamba Sangisa Biso mi balé. Nzamba Linga ke lelo to perdre un rite.
poto yeba soso bolamu na ye to basi monena nzambe wana nzambe otika biso te ngana tumoli oto bandokolela susu riti sakei nzambe mtali tika kolila oya kolelisanga pa je l'aime nzambe pasa moti wapi nzambe pasa moti wapi Jacques naza mlutu tana otala ndeko nango nalinga mingi na bolamu ndeso nasala ete tokola Jacques nga nafuta masumu ya motu te nafuta na masumu ya bapara te nafuta lisumu moko te ta mosusu ya bakoko na biso nayebi ke nzambe nga nabondelaka akotelema nzambe nakosala kotika biso te yaka ozwa ta soni te ata indikation bapesa biso te ozwi courage ofinga mbali na ngai nzambe na ngai kozanga esilisaka bato valeur Jacques esili na l'église bana mama kulutu lobi bayaki awa Joyce na Tina bayaki vraiment tuka bana wana nayebi te nzambe azotalaka na bango te mpo anini ngai nayoka nzambe azala ya moulage soki atali kote oyo ekoumela te fo atala so kote mosusu bana wana basi kitoko bilenge basi bonzenga baza bato babongi na mibali oyo baza robuste mibali oyo batondo ozotala mobali gabari mais ti sikoyo bazotula kaka bazolelalela mpe bozalaki te te nani naloba boye mpo bozalaki te ntango baye bazolela nzala biloko mpe lokwa nano ebelaki te nazwi loso ndambu nazwi di bibundeli bibundeli ya loso na katikati ya sacha sucre na madesu oyo yaka banda kala wana ebandi kokota mwa banyama ezalaki 5 ebundeli natieli bango na mafuta mbila ndambu na esi bango bakende kaka balamba bagelango baliango molomolo mama mpo soki esili oui napesi te gabana oui napesa oui eyaki 25 litre nakolamba malembe etikali soki 2 litre apamba mama ifa apesa mbongo ya provision nde yango wana sunga babola polo bosungama wa vraiment courageuse nasema mpe ye mosantu question otuna yango wana kasi boza bandeko bana mama bandeko na mama nini te natuni yo bandeko na mama nini bana ya mama kutu na bino boza na bango bandeko ndenge mama na bango na mama biso nde ba bandeko si kasi bino mpe boza bandeko akasi na sepela mambo alobi na mambo asali darling oyo ndako tata bino te ya mama bino te wanani awa mwa mosala darling na ndako ya mama na ngai yokomi opesa baordre bato baye ozwi audace ya okeye na cuisine ozwi biloko na quantité na yo na qualité na yo na mesure na yo opesa bango mpe aloba bien bogere yo ozopesa gérance na ndako na bango oyo nani ndenge mabe te mpo nayebi ke boa bandeko baninga tala na rétroviseur yo mpe atala rétroviseur ndo oyaka yo oyaka boye oyaka boye te mama biso atali aza mama moko ya valeur mama ya niveau ayamba bapaya ya malonga amitala bi non bon nanga azomérité kozala salité te mama sombeli yo plante mama sombeli mafuta ya cher oyo na vi na oyeba akute kokopoka mafuta ya monda wana oyo basombeli okepa mama azwala ta ya okota boutique mpona osombeli bilamba po aparate propre devant bapaya tia fona na so bafoto na ojour oyaka bashwana eza paraport ya taille na yo taille ya mama na mama kolutu yango epesaka mama likanisi ya kozwa yo ya ntona kosala eza mpona bashi soki bashi te tozwa yo te fozala na balimite compris eloko ezala ya biso ezala ya yo te yo oza simple domestique akosala kasi yango ozalai te sikoyo yango mpe na bandeki tokorejoindre na bi matela na bino bolala loko ekomi toboka bana na baye baolela pandi mpasi babi baolala na mondengba baolala na nini bazolala na mondengba mondengba nde eloko nini yeshekoni nyango abimisa bagomo banikomema biso linga ya meya na wodi nde eloko nini kasi mondengba wana oloba kasi esika balalaka te eloko balela motalaka wana babengango mondengba aja ekolo nini yebisa pardon yebisa ntianga kime yebisanga ekolo no naza congolaise
Mais avant de faire ça, baba sabat biso banana. On m'a quand même sabat que on m'a dit wana. Ouais, tu tournes au misala moi. Bana mama kulu to ba ye a. Azuloso. Ya bui. Azuloso. Azuloso. Azuma ma desu. Baba c'est moi bilo nyoso. Apesi ba ma kulu. Aya bui. Shu na petit bon million wana. Daringi. Daringi to senyo nini. Bayaki bazana ngala. Sengi bino bozate bobima ki. Mais il faut tika na yo je moi monsieur comment gérer ndaka bato daringi. So na sema bebo limbi. Tolim so keza mbasuka. Wana droit monter na ndako na biso. Reconnaître yo mo ko sali mabe. So quitter. Reconnaître ko sali mabe et malasima ko sali so. Te non ça so. Basi mana tuna. Bon na yo salaire, bon na salaire na sona mama. Kata partir. Basondi pesa kwa fuka ni. On a un problème na famille. Non on a besoin pour faire na mboko non. On va bien que ça na pas. Pauvreté la bateau yo zo kabela. Pauvreté na bango ezo landa yo. Yo pesa bango di kopo. Biso to somba saki mobimba ya loso. Na kosandu na kosi na pesa na kopo moko. Ah, kopo moko. C'est ça. Na moi ya pesa kopo moko ma defu. Sans copo. Yeye biso me dis. Oui, ko c'est que sans copo. Pardon, bolimbisa mama mosantu na bino sa sute na mona boy na mona pasi boy binde na banda mosantu yango zo côté la bateau puis bazo mona pasi na côté ba mosantu na côté na ba monte abutima ba yeka ba c'est ba yeba kota te mabanga basimbaki po babambanga nzoka ebalukeli bango bazongi nano akapona kutana na yo nzela Bintu nini ozolela boye nana poso ozala claire nanga mama nanga azala wapi mama nanga oyo abotanga mama nanga Bintu yo te mama oyo abotanga azala wapi nana posa nayeba parce que nalembi nanga chaque jour ya marina na ya flor chaque jour bafinga nga ka mama nanga azala wapi siko bombela nga pwani sina za mwana tobomba pwani oh mama nanga te oza mama nanga te mama nanga aza mosusu toza mama nanga bano bange bafinga nga te osotinga na olonga na kulakela nga soolakisa mama nanga te mama nanga azala wapi nana posa nayeba mama nanga place azala mama nanga azala wapi ano mama nanga te deja sibayebisinga mama oza no mama na ngai te mama otika na obota ngai te oza mama ya marina na mama ya flo mama oza no mama na ngai te mama obombela nga mwa nini mama azonga nalandela na mama ya biso naokokala ngai su ndako nao te mama naokokala ngai su nakemba mama botaka mama na ngai mama sika na mwana oyebisa ngai mama na ngai azalaka wapi ata aza na fulu tokeneka mama na ngai pardon Bintu kulanda bambeya wana te ba ujana bana basi wana kulanda bango te mama nana bongo soko mama no azalaka wa te bongo yaza wa si nga mama na unga yote mama comme une web ça na vérité na vendre parce que mama na nga solo bange ba fonda mo ba fondé kokende te mama na ngai ah mwana ngai bebe na ngai soke otika ngai mama na mwana na oza mwana na za mwana na yo te kende te na ipso vérité na ipso vérité oza amoni ya solo oza mwana ngai te moza mwana ya leki na ngai oza kaka mwana ngai mama na yo atikaki yo na 2 ans na commission mama na yo aza kolinga te bayebaki ye abota moni yango nakendaki banda akenda soko na abenga na telefone atunaka yo me alingaka kosola na yo te po sino te oyo bandoluka napesa nimero ya telefone oyo bandosola kuna alingi bayeba teki ye abota yango wana oza makila mama na makila nange ezotambola alingaka yo eza barezo ya bebe yaka nani tosisi lisolo te ah marina
Papa Jacques. Maman ando loba mukolo ana ando kosilika. Azanani. Raf, question tuninga. Ozokisi ma opportunité. Tantino moni ayaki la fois dernière awa. Aza petite sœur madame na propre. Nungo moni wana azana mituka, azana bambongo, azana ba faire tale beli Raf. Mais mokili eza mokili. Oyebi mwana onga na perda Raf. Oui, bon moyen mutu na boka nzambe. Eza pena bato abika pour na traitement. Ayebi. Mais yé a intervenu pour la mwana. Raf. Munangai ya mwana vie qui me bola ezoloka malamu te. Il faut que bunda à tout prix. Il faut que bunda à tout prix to bima ba situation oyo. Raf photo zoa. Omoninga mutulo no mona ngabo na famille ya madame na mai. Naza 13 milliers. Bana na yesu bani ko kitisanga a oza na idée. Ye moko koloba kututé. Tosani. Banka twazana. Tozaka na obligation osani que oseki. Pour biso tozana monité. Pour boula zo sina. Ah, grave. Bon, namoni ngape pesinga pasi po makambo alobaki musala to sala to zo eloko te ba 200 francs efsala yenga pasi ndeko na ngai musala zoba ezate se to tiki pe musala oyo place to okende ezate se rona soka sana mbongo ako peso mbongo obandi o débrouiller pour celle sa famille po yo ndengo zana ba hotel melao toko simba kisi pe famille ezate neti nga bato ba simba na famille bazate loba kaka ba oyo basana kati ya famille peut-être so muto yokelinga ma po ba pesa nga pete Raf amona musika te obi kena musala ka kupsi to sara ya koboneli oyo ata tozana mituka te tozana mapango te mais tolesa bana biso na basi na biso c'est ça na muke nza masaka nini apesa ka biso somona baloba il y a pas de son métier il y a que de sorte Jean yo zwaka musala na yo so to chango na série de tozongo bu un jour nzamba osani akopambola biso apambola biso ra ça bon nalanda bango te ba imilie nga ndenge balingi essentiel nzamba pesanga bana nanga pesanga nga mwasi nanga kitoko oyo aboya nga te na kibobola na ngai susi nanga soki ya bani kofinga nga nde na olaka na susi lokesa ba famille monira nalanda bango te nalanda bango te non nalanda bango te nazotuna ko bawanda yao tungisoka kawa na musalo paso ibandiwe ya uboye muko musube bako ya lisusu muko musube osaka na coin oyo papa siko to osala ndenge nini nzambe na changer biso te so ba kotungisa so mikono basa nini aya kaka ngala sika okende te osala nga sala ka yango nayebi que osa déjà maman osa mokolo osa responsable Darlene je te fais confiance osa mopaya te na ndako oyo nazotikela yo la responsabilité n'a eu pendant 2 semaines. Je te laisse ma fille. Je l'aime beaucoup. Bébé. Darlene a rebattu là. Hein? Tu as battu là, on va bien battre là. Avant à malobati. Darlene. Oui, Abimali Bandate. Y'a quoi, on a un banane. On sent que je parle. Excuse-moi. Mais je l'aime beaucoup, vraiment. Il y a des fois les boumous nangai. Sinon, on va availler. Maman, n'abîme pas ni bien. Je vais vous dire, on va pas chunda. Fais n'a pas bien mouton, n'a sur votre bébé. Ouais, maman, ça va. Ah, d'accord. Oza na droit ya kokeli banda te, oza na droit ya kokotisa mutu awa te. Je suis claire. Nazoyoka madame. Ozoyoka. Boza na kati ya ndako oyo pendant 2 semaines, tu prends soin de ma fille, ozwa soin ya ndako ya makambo nyonso. Eloko ebunga te, eloko ebeba te. Ye pa kota mbai na gabana na mosantu, tozo voyager, tozo kende Dubaï, pasala mwa tour Turquie, na Burj Al Arab. Tati mama pa me la puna.
Tena yo kaka na mona na TV ndenge basala ba film. Batongo na mai. Na dera na Vous avez compliqué. Max. Non, il faut s'exprimer. Asa mutu ayo kaka mona kata. Na mona na TV nde balakisa na désert. Maman lobi, j'espère que comprendre bien. Ngana yaya tozo voyager. Maman biso ebisa biso il faut ota la catégorie ya batu nini to sangana bango. Na sima la biso ba visite moko ezanga tina to l'union te. Bato ba na niveau na biso te ba na droit au vendre ba kit na biso te. Raison pour laquelle omoni na sala yo boye. Na boye ozala mona ya mosala moko ya sanité. Donc il faut refléter image ya ndako oyo. Bien. Hein, Yaya. Merci maman. Je te fais confiance, garde bien la maison. Garde bien ma petite chérie Boui. Merci maman. Dans 2 semaines, tu vas aller. Maman, nanga na senga ka elo moko. Sobo okende na mall pour na mona ki. Dubai mall. Na. Total comme je. Tu vas dans la Dubai mall. Yo pe okanga ki yango. Dubai mall. Ouais, il y a des enfants. Si ça vient ba aquarium nyonso loba po yo yebi nyonso. Loba. Tout le monde est aquarium te. On senti ka ya loba, on a pas un kanda mama, pia na kanda. Non, faut pas mesana na ye za mama na bino so na zate. C'est bon, yo quand nous expliquer biso place to kende. On dirait ya. Donnez-moi mkaza mai. Maman. Maman. Maman, je l'aime. Je l'aime. Où? Oh. Makanisi ke? Tengelo te. Napekisaka yo makanisi. Tika makanisi. Makanisi eza mabe. Oza bien te? Tika makanisi bele bele. Nalobi hein. Na bilanga la mususu ana o sala ke mo ke o te kamwandu. Te ke on te. Parce que ça nga lelo fallait o te kandu mati. Jacques. Tina lembi boy. Akuti bilanga o myoso. Muta ko yibanga ona ebite. Ndonda nyoso ekei. Mon ami miracle na osala te. Ndonda nyoso epimaki kitoko nyonso bayebi yango. Nzambe na ngai. Makambo nini oyo ezokomela biso mama, makambo nini yango kutu nazotiela motema mpo mama nayebi te journal lelo nayebi te ata lipapa moko na bambi te ata kosure kaka pambo na sure chaussure na bambi te mama na ngai. Nzambe siko bano akusuka nini kolia ndako Jacques nazata na eloko te. Nazata na 10 fois te. Ata na songa liputa place na bomba ke za te. Jacques na ebite. Na kuna kati ata msusu yoko bamba mwa bine. Ata na mwa 2000 francs. Bana bakolamba ata bula ya pamba. Jacques na obanda ndenge nini? Jacques na osuka wapi? Pasi. Pasi. Kozanga. Je l'aime. Est-ce que moyen ezali otinata Tina qui n'est pas Bianca, que c'est quelque chose? Chérie. Voilà la ngeni. Bébé, yo t'aime topekisenga ke mokolo moko te bana bake pa Bianca. Tokufa te. Zamba osuka biso. Zamba osuka. Nzambe yenda yebe bisiko akomema biso. Na makasi na biso tokokoka te. Nzambe amema mokumba. Ye mutapesa biso bana. Ye mutakela biso. Soki alingaki biso to vivre kana ba passion yo. Nzambe so charge na ye. Kana okoka na ngai so te. Kana okoka te. Ona kolela lisusu. Na tiki na olela te. Olela te. Kosaka bo pesa mutema pasiko. Olela te. Na olela te. Si les gens savent la matoke ndako. OK, si toke. Si. Kolo.
Sois pas, c'est là, je ne vois pas. Atata pondo akikusa mikuse na ubukela bana ndili bawadia pondo na ekole te na buki ata bana badia Msalabani Yesu alikufa kwa mauti alifufukiwa. Oh, juu ya Yesu tunapata bino bano ba ujano bosanto kya vina ngayo to nini bolingi nini bolingi nini ka kotambola tambola pamba nana tida kibile bukudo ko yesa bitu ke ngala za papa na yite nana lobila bitu ningo Marina, mama kwa binda ndo yokanga ya fleur na kingo. Wana mwana leki na yona mwana obota bino na bota bino busale ningani. Eloko ni busale. Siko kiba kanga ya wa. Yesale la oni. Alambe la kanga. Asukela kanga yo chochokola ya tena mana ngai. Yo chochokola ye mwana oyo mo boti na libumu no pona basani to bila. Be busala kangote pona ni. Bino pe fubo sacrifier mama na bino aboti bino boti kela pe misala na ajo ya ngai nde ngasala ya kabino na lesa kabino mbongo sika bokenda kape boyaka tane loko te mwana oyo bitu ayokela kangai o ngana koloba nde ya kusala me kede ko tekela ngai na wenzelelo na kenda ngai wenzete bitu akei bino so la tede bino na wenze kwame de fa bafunda bino nde bosundola kaba biloko na ngali boke ko tamula na mama kamu na bino ba pesa bino eloko te mama te ko fele lipo fele bino kwango ye champion o bafungola kasa bino eloko ni koliaka na mibali na ba ya kamundele na baba nde boza bino eloko ni sala nga eloko to sala nga pona bobi yebisi bito makama o yo moni mabe yo moko kwa ta o ko ebisa ete to ebisi ye ebisa nyo eza mabe bona na tile kibi na ka ba vérité na surtout yo yo ba vérité mo lenga na kotongola yo dongo tikuna na kati azo se sala ni ama oh la mula ga yo tani chokola mama moninga na koyela bokira solo na koyela bokira solo o bosuka na batenga mato ngemo bimba ba yebi bino nde botamala kama jini ma chance za la pa atala kata boîte atala kata flat atala hotel atala boîte aussi bolé ko ba bon même na miso ba ko ba bon o bana na yo ba bon so na vie un jour oyo kasoni bitu ana osunga hotel tibiso malobo ngana lobaka bosala boyo ko la kanga d'abord ebisa ki evere bino ne bokuna nga bino bino mo posi yomoni ka ba lobeleli yo vérité yo mo zo ko kanoko loba te wana mona ngai mona bokoli mona nga mona mona na yo pas bokoli ba bema na ngai mona nde biso yo we aleli mama mtu babokie WhatsApp, Facebook, WhatsApp, réseaux sociaux. Aujourd'hui, on peut mater. On a fumé mon outil à 2h du matin. 3h du matin en ligne. On a la scolarité. On a des erreurs bien réseaux sociaux. On m'a calmé souci, pardon. On a mis ma roue pour 5 guerres. On va caca. Où soit là? Non, mon kiliti. Oh, et mon kil mobile, je donne ma moto, tu vas attaquer. Au moins, net yobo. Je viens de découvrir qu'on est. Si quand on a les réseaux sociaux, la formule on a compte à moi ta oui, camarade. Non, camarade n'a biso mon auto tanga na yi. Yem da la ça. Oui, ndé. On a que sur Facebook na stade de mon ami. Accepter ndena tout yo. Attends. Parce que même pour les gens qui ont été publié. Tu n'es pas ma copine. J'habite là, il passe à
ngai azali na ye abandi kobetela masolo nde tozala kotata tozala kokola nga na yo tekiana ngai kopesa nga adresse obetelanga tati bososo réseaux sociaux te yango nde ezotambwisa mokili yango nde ezogere ezoboma mpe mama sosaleli yango na ndenge ya malamu ça dépend ndenge ozosaleli yango mpe netinga mpa mobali na nga nova ti 2h 3h naoswana nani nabola mokali mibali nde moto bazalaka réseaux sociaux basi bazalaka te basi mpe olomwa epai ya chaque pano ya jaki mambo ya jaki asalanga yo oyeba te kamdolingelawo yanga na susi na bango na leki na bango nanga kokanisango te nazalaka na babiju nanga ange kotala te ya lokolo nde ya lokolo ya maboko nde ya maboko kingo nde kingo matoi nde matoi ya shekoleka babiju nyonso ayiba na samoi makasi yashakwa yiba babiju mimi ozala jamba mbongo na ye ndekaba kokamba ndekaba kokamba yashakwa yibanga babiju na samoi makasi mufu yoka ya shako moko makasi babiju bamuku babegalela bango na ndamai nasonakondi nosolola ndenge ya mabe na ndenge nini babiju na ngai yanga moto ayebaki ka place ezalaka eza ya shako bana nete mpona baajo bazalaki nango na aire wana bayebi na bango valer ya biju te bayebi prix ya biju te eloko te pourquoi koyibanga nga nde mama ofali na ndako boye place otyaka babiju oye boye babiju na yo otaki boye babiju na yo eza te mais moto ayebi place otyaka babiju wana eza kaka yaya na yo okoloba nani ayebi yo babiju elimwe mbula azana babiju elimwe te elimwekaka bongo nanga yaja koboye nayebi ti yo yaja kiapela encore azaka deja monoko makasi banda kala yango ya banda kofinga nga na miso ya bato yongo oyebe ngalisa yajaki donc yajaki okola naki engalisa na ye okola naki engalisa na ye nafandanie bato nyonso ya quartier bakomba te efandeli mabe na leki na yo leki no aza na raison babiju na ye ezomonana te bozaka bino mibayeokisuka asengaki ata yo kisuzi leki nanga mwana mama na problème eboyeboye tosomba liboko mopwani mpo soki likambo eye toteka osungana oke koyiba te yasheko motema mabe soki ozwa ya nani nayebi te andaki kaka ye moko kasi babiju wana nde problème donc ye lokola azali kolata babiju ya mikemike oyo ezaki soki elingaka nzamba makambo ya minene nalingana na makambo ya mike soki otala na cheveti ndenge nakoma na baoyo lelo magra yibango aza nango susu nde nalakelaka babiju na kwana na mali olandela mpe koetamsiebi bakenda baeskoka na bango ye tika Excusez-moi pour le dérangement. Je m'appelle Junior. Je viens de l'Europe. J'étais en train de nettoyer ma voiture. Maintenant, on a besoin de se soulager. C'est pourquoi je devais sortir de la parcelle. S'il te plaît. Donc, Papa, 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 Papa,
très gentil. C'est pas grave. Est-ce que tu peux m'accorder même 2 ou 3 minutes Tu t'appelles d'abord comment? Bintou. Ok, c'est très gentil, hein, Bintou. Et puis tu as un très joli prénom. Hein. Merci beaucoup. Tu peux m'accorder un peu de temps, comme ça on peut discuter, nous deux? Non, désolé, c'était juste un service. Maman m'avait envoyé, je dois aller là où maman m'avait envoyé. Même pour ça. C'est que tu peux tirer à ce cas. Ça ne me dérange pas. Pas de problème. S'il vous plaît, maman. vie oyo eza ya yo te yaya nayebi to mitalaka na soni omiyebaka valeur na yo te to eza nini omoni nga ntina tia makolo na nga awa lelo ya jelem naleki na yo mwana mama na yo nakangi motema mingi me nakomi prête nasunga yo nzambe azwa lokuta ya oyo nde ezalaka ndeko so azonyokwama so aza na ndeko ne mosusu moi bato mosusu baza mwa lolendo kaka toza na ndeko na biso ya mbongo ntango nga mpe nazonyokama ozotalanga lelo mpe nondimi ke osoutenir ngai osunga ngai nalongwa mpe na pasi oyo mpo nabeta libaku même temps rite na ngai akufi sera akufaka en tout cas nalela mingi natalinga binzambe nasala bianka nini mwana mama na ngai oyo tozaka biso mibale maloba na ngai nzambe alimbisa ngai alimbisa nga vraiment en tout cas nasepe na lisungi na yo nzambe mpenza asunga yo ouais il est vraiment temps kokanisa te nde navandaka wana nde nakanga matoi na nga nazala na esengo te nameni baréflexion ebele mpo nazwa décision oyo nazwi lelo mais ma soeur a une seule condition mpo nakokisa makambo nyonso nauti koloba awa condition na ngai eza boye boyana na Semek Jacques. Oui, parce que yende aza na base ya malheur na yo tala vie ya tia yo tala condition ya tia yo condition ezo convenir na yo te yende amemela yo pasi amemela yo nyonso bitumbo obundaka na vie na yo eza mpo na Semek Jacques aza na elakeli mabe avivaka na se envoûtement yo kocontinue kovivre na ye te to ozocontinue kovivre na ye ozotia limite na vie na yo ya na ngai asa na se elakeli mabe Semek Jacques a mobali abongi na yo te pasi oyo nyonso ozomona na vie eza mpo na ye alors boyana na ye soki ocontinue kovivre na ye otie limite na vie na yo ya na nga kaka semaine oyo tokobanda obandi bavoyage no Dubai Kinshasa partout oyo tala ndela aza na nsima ntango ntango eza mbongo tala de nombreuses années que tu as passé ici oganye nini pasi kolela misère liputa kaka na tolo est ce que yo oza moto akovanda na liputa na tolo na bakiti ya boye eyananga vie ezaka moko bolingo asolwela ti nzoto ekiti epabawe epesi bomoi Yesu Kristo. Premièrement, maman, na sepeli, vous êtes vraiment très gentil. Na ndenge au permettre que yambangai. En fait, maman, moi je ne vis pas ici en Afrique, na vivaka na Europe, na France. Oui. Alors, nayaki na Kinshasa pour na ba chantier na ngai, nayaki ko salisa misala. Le coup na Kinshasa, il n'y a plus personne dans notre famille. C'est pourquoi je ne trouve vraiment pas des personnes sérieuses. Cela veut dire que la famille. Oui, maman, effectivement, je n'ai pas de la famille ici à Kini. Ah bon? Okay. Puis l'autre fois, maman, quand j'étais venue, et puis du coup, maman, j'avais envie de me soulager. C'est comme ça que j'avais vu l'une de vos filles, Tamazo Bima. Na senga qui est ce qui a quoi permettre de se soulager.
Et elle s'appelle Bintou. Ah oui. Comme ça, on entend Bintou à la Kisinga place dans se soulager, na solo la naie, na approfondir un peu conversation naie. Mais elle se gênait vraiment à l'inga qui mingité tout solo les belés. Oh maman, tu vois ceci, cela. C'est pourquoi aujourd'hui, je me t'ai dit, il fallait pas que j'entre par la fenêtre. Naya, na kutana na maman. Na solola na yo maman que Bintou m'avait vraiment beaucoup plu maman à ce pelisa kingai et puis ngai pe na niveau poto je n'ai pas d'engagement. Oui, je n'ai pas d'enfant, je n'ai pas de femme na bala pété. Papa, ti lelo balate. Bino mi bala poto bo sulu kuta. Lem so za na mwa moto na yo kuna na poto. Olo yebisa pe polele ke na lingi yo mena zaka na moto bo linga ka kokosa bato. Oya kokosa mwana ngai na boyi soko lokuta na lingi na ngai te tikela ngai yebitu na ngai ngai ali papa wa bino mibala puto lokuta leki leo kosala o fiancé makamnya so ok et comme na bala nani to divorcer te maman soyez sincère. Je suis sincère avec vous maman. Si c'était le cas na linga ki nazala transparent maman. C'est vrai que je vis en Europe mais je suis pas comme les autres, maman. Ça c'est vrai que tu n'es pas comme les autres. Maman, l'apparence est souvent trompeuse. Je suis un artiste. Surtout Bino. Maman, tous les artistes ne sont pas le même. Moi, je suis sérieux. Je ne suis pas comme Nengoyo Kaka pour les autres, non. Je suis vraiment un homme sérieux. Et que si na bali Bintou, maman, tu n'auras pas de problème avec moi, maman. C'est vrai. Je vous assure. Nzamba zoyoko banga nzambe nzamba zoyoko mwana uzulu baba parole ya kitoko na muno mais lobi awa mwana ngai ya kutika letula na bazemi utikale ko sundela je vais envoyer des billets pour que ma femme vienne titi mwana kusala oh fiancé ya maloba ndenge basako ba benye basa fiancé ya oyebi fiancé ya maloba ilo ya kutulisela nga mwana nga bito aza mwana très sérieux. Azolanda ba classe na ye na lingite uya ko mbouye pamba. Papa, gaza na problème te. Bo évoluer ne bozo velo. So que comme tango ya makamnyoso naza na ngai. En tout cas, merci maman pour la disponibilité, pour le temps Pessingaï. Je verrai dans ma voiture si j'ai encore j'ai prévu quand même une enveloppe pour vous. Ce n'est pas pour vous corrompre, c'est pas pour vous corrompre la morale, mais Nalina Salaka maman. Français l'équipe. Non. Tout le monde a nakaka papa. Kamote. Kamote ata mko. Suinga mbele pa moto. Ata lopi ata siko. Je vais prendre la voiture et puis je retourne. Merci beaucoup. Et elle a rappelé à soi. Nous avons battu. Moni nzamba apako lebito mo yanga mibalo yo soko ba tipo so na benga bango ba nani tala bito mwana mukazi ya songo pe kitoko oui na Facebook Diva Waza Diva est. Allez, le on a bien essayé qu'il y a des gens corrompus et des vacances. Ya ma chérie. Ya non, quand ma photo, on a fait la photo là. Le Facebook, il est anonyme, ça m'a fait. Ma vraie chérie. Eh, mais quand on basket sur les coca, je t'en donne 39. Ouais. Là, tu vas une fois. Jour de mon nom, et va dans la pleine je sais que bien, mais putain, on a fait ça à moi. Oui, on a fait ça.
kokanga moi Suzy ate kokinga no tse balange eh kokayo anef basoka mo balange te van kitoko mami va na bien mon ami sous c'est ce que entre oh ma Suzy Suzy a un problème ya maman Suzy tout lisolo ya maman Suzy kaka Suzy pour maman Ange pour maman Ange a besoin d'explication au fait ça yo pour maîtriser na yeli kama bien mais nga moko na besoin d'explication au fait ça pour li kama ngane na on maîtriser na yebi ya mo bien pour ça li kama on comprendre et tout à l'heure à Wabilo nazo ya papa ya na mundu nazo la nuit est quelqu'un entre biso mbali non soutenka le papa maman ten et puis ce que ça a mis tout na tuna linga kutuna mama ndio elini upaya wana ni eloko upaya na kusala oyoki na yebi na ngake yote mutulu ba pa mama na bino mais mama ndio tanga de komuke yote ubaka na maman kosina ngamo na yebi mais ma Suzy kasi ya mala seko na sali sagesse na bengi yo mutu oyo kombo na yo natangaka ki yo ndio mutu kutsa bale awa ki yo ndio mutu boye ya na bengi yo kosina ngamo za hayo ma Suzy que tu vas pardon maman on nous allons la cadeau bébé bilobalo bande wana osepela tima masu les que tu veux masu dans le manko tu tino attaque ton maman tunina no lubati masu tu peux se le monter si bon comment ça ça la finance pour soi on va produire papa si maman le pose un téléphone père dans le gâteau il a un téléphone ma il sait ma ange moi je t'aime à zila non c'est non na ke momba moko Suzy tata non ba pour ça non chambre pour la bien non pour ngisa oui on va grave on a la drastique non pour ngisa siko kutana so trop Je n'ai pas le temps de perdre ma soeur. Naya uniquement na réponse parce que jour wana donc on dirait que tout ça ko kanga na C au tirina que de poisson tina telemaki na Québec. Ya mona yipo na zo suite. Bianca, ce que pour la mbongo na yo, mwana mama. Que yango ko sala ke ngai na kabwana Jacques. Oto vande ne bambule belé. Natika ele kolanzela Dubai ona oyebela na sensité ona na moni na misu na ngate na oboya mobile na ngate okinga sina mesana matembele na mesana nzela bilanga na lingake na modelo ya zaleli na ebike toza bato na mokilo to nyo kwa menzambo to bondelaka akosala toujours tikana boy ko jelem tikana boy na bengo ata na kombo benga na yo ona ngana boya mbali na osala mote mais on nini oui baloka yo il y a lingi au changer histoire à vie na yo bonga ko boya Jacques yo ko sumanga na mbali na venir bano yo boti kasi yango na lobby yana bato mususu ko ya ngana sepelité na vie ozo meni il sa beau frère que bolongwa place yo ngana zo pesa place yete pasala nini ya bongi na ko bonga te akobonga ka te yo tele longa Jacques bien te et grand Jacques ko bonga ka te ngana wepso so landika Jacques ko vina yo tsoko kota na cercle okoyeba kotanga ta $10 te ozanzambe na ngate to nzambe no tela na musala mbali no azosala est-ce que ne coordonnerie musala oya ba 100 francs na ba 200 francs mukoni na kokanga 100 yo na mona ba coordonner ba swate ba swela wa bien ko so tsana ndako na ona bongo na yo pardon ya na ngana na misu yo te ozwa bon azobondela yo
Oh, boni boy ko. Mwana mama. Nazotala avenir abana oyo. Avenir abana, o kasi sunga bango nde na visa na tata na bangoti. Yo ngo comme ça célibataire. Wa mimi belle ba passer. Pona ko so mobile malamu ndenge Jacques Linganga, ndenge bersakanga. Obiti ko baza passe. Yebi na mbongo yo kokoma nango mibali komé ba ya kofuka. Ba kolanda nga pona mbongo na ngai. Mais tant on a la passe bazo yate. Okinga attention na ça libre. So na passe mbala ko libre. So komi epa na nga mobali malonga o akoya ko honorer. Tala nzote bonga na Jacques. Ni yo ko bala na osu. Pona lingaka te. Po lingaka. Na lingaka te. Tourner page, changer histoire à vie. Na pas changer histoire à vie na lingité na Jacques. Mobali na nga na oboya été. So epona ba bien na yo. Jacques a mon bal. Pour le meilleur et pour le pire. Na pire na ngai na zana ye. Na pire na nga na kovanda na Jacques na ngai. Tika na ko ya. Na lobi ya nyose kenda na alliance. Eh oui. Et bonheur et sengo joie na yo et kenda na alliance. Pour Jacques Alexa yo alliance. Yo se pela te jour wango. Sia. Bolu kan ndo kite la vie Ko luka ndo kite. Nini? Ndokita yo moko ndoka vina balingi ba remonter yo. Ndoka vina yo ka yo moko. Akende kuna oluko bala yo mtozo sa ba faire kwa noko boko so tambala malonga te. Poni ya kabola na mbali na sia. Ba ndoki muso ba ndeko tozwa.